Oyo epai tokimela zabolo, biso tozolanda ye na biloko nyonso asali na mokili, mokili ya Nzambe. Nzambe asala biloko nyonso malamu, kasi lelo topesi ye mokongo, toprefere biloko ya zabolo oyo ekomema biso na enfer. Bandeko, mokanda ya Nzambe ekosa te. Tozonga na liloba na Nzambe. Bozonga, botika kotyola, botika kofinga liloba na Nzambe. Pesa zabolo mokongo, mpo zabolo aza na eloko moko te na mokili. Ayebi ke tango na ye ekomi pene, il faut akende, akokende ye moko te. Alingi kaka amema bana na Nzambe. Balingami na Nkolo, makambo oyo tozoloba oyo elobamaka mokolo na mokolo, moto nyonso ayebi yango. Tolobaka yango mokolo na mokolo. To se repentir mpo ntango ekomi mokuse. Totali nano na 1 Jean 2 15 po ngai nalingaka kaka kotanga na mokanda na Nzambe, yango nde eleki nyonso maloba na Nkolo, yango nde ezali bomoi na biso. Totali lisusu na 1 Jean 2 15 à 17. 1 Jean 2 15 à 17. Bolinga mokili oyo te, mpe boluka biloko na yango te. Nabanzi toza komona yango biso moko mpe tozotanga. Totangi na nkombo na Yesu. Maloba kitoko. Bolinga mokili oyo te, mpe boluka biloko na yango te. Soki moto alingi mokili oyo, bolingo ya Tata ezali kati na ye te. Balobi yango bien. Eza na lingala balingami. 16 balobi na biso. Pamba te makambo oyo bato ya mokili balingaka Mpe biloko oyo bato balingaka mpo bamoni yango na miso, na bomengo oyo epesaka bango lofundu, biloko nyonso wana etali mokili. Balobi biloko nyonso oyo, oyo tomona lofundu, tozokoma na lofundu mpo oza na bomengo, eza ya mokili. Yango ewuta na Tata te, kasi ewuta na mokili. Yango te ewuta epai ya Nzambe, ewuta nde na mokili. 17 makambo ya mokili na baposa ya bato ezali kolimwa, kasi moto oyo asalaka makambo Nzambe alingaka aza na bomoi ya seko. Aleluya! Oh, mokolo. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais badifficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozofutela et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi tobandaki topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo na jour na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso ba congolais, boyebi ba réalité nini to passer na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit. l'Éternel. Soki l'État s'est décidé, tomona sous ba phaser na nzela te. C'est difficile ya kosala ngo nga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene. Tokangami na université Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya telefone na biso mpona bato balingi bacontacte biso mpona badetail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. Nzambe apambola bato nyonso oyo bakoassiste biso. Merci. Te baningami na Nkolo, toye lisusu to partager parole ya Nzambe na oyo nyonso tozali komona. Tika lokumu mpe masanjoli ezonga epai ya Nkolo oyo azali mobateli, mosungi, molobeli na biso. Nyonso tozali kosala eza bobele na volonte na ye. Topambwama bisika tozwami na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Lelo nalingi to partager na le na Apocalypse, le jugement dernier. Toyoka elobi na biso nini mokanda na Nzambe mpona jugement dernier. Balingami na Nkolo, ezalaka esengo ntango toye mpo to partager parole ya Nzambe oyo ezali bilei na biso, oyo ezali kokolisa biso, ezali ko changer biso na nyonso. Po ntango oyoki parole ya Nzambe, changement mpe ezala na bomoi na yo. Tozwa Apocalypse 20, 11 à 15. Apocalypse 20, tobandi na 11 tosukisi na 15. Totangi na nkombo na Yesu. Kosambisama ya suka. Bongo namoni kiti monene ya bokonzi ezalaki ya pembe. Namoni mpe moto, namoni mpe moto avandi wana likolo na, likolo na se ekimi na miso na ye, mpe ebungi libela. Na nsima namoni bato nyonso oyo bakufa, ezala bato minene to bato mpamba, batelemi liboso ya kiti ya bokonzi. Babuku efungwami, bafongoli mpe babuku mosusu. Yango ezalaki buku ya bomoi. Bongo babandi Bongo babandi kosambisa bato bakufa, moto na moto na, na makambo oyo ye asalaki, pamba te nyonso esi ekomama na babuku wana. Ebale ezongisi bato oyo babungaka na mayi. Liwa mpe mboka ya bato bakufa ezongisi bato na yango. Bongo basambisi bango, moto na moto na makambo oyo ye asalaki. Liwa na mboka ya bato bakufa, babwaki yango na laki ya na laki ya moto. Laki oyo ya moto ezali nde liwa ya mibale. Mpe mosu, mpe moto nyonso oyo nkombo na ye ekomamaka na buku ya bomoi te, babwaki ye na laki ya moto. Balingami na Nkolo, totangi liloba na Nzambe. Nako prefere tozongela yango. Eza malamu mingi mpo tozosakana na Nzambe, tozoyeba te ke tokomi na biso na ntango oyo na Apocalypse 20. Tobandeli bongo namoni kiti monene ya bokonzi ezalaki ya pembe. Amonaki kiti ya pembe. Namoni mpe moto afandi wana. Amonaki mpe moto avandi wana. Likolo na se ekimi na miso na ye. Toyeba likolo na se ekokima. Mpe ebungi libela. Na nsima amoni bato nyonso oyo bakufa, ezala bato minene to bato ya pamba, batelemi liboso ya kiti ya bokonzi. Babuku efungwami, bafungoli mpe buku mosusu, yango ezali buku ya bomoi. Bongo babandi kosambisa bato bakufa. Moto na moto na makambo oyo ye asalaki. Pamba te nyonso esi ekomama na babuku wana. Tosuki nano na 12. Balingami na Nkolo, basali na Nzambe bazali koteya biso. Mokili oyo eza mokili ya bato ya Nzambe. Eloko nyonso na mokili eza na ebandeli mpe suka. Ndako batongaka yango, maçon il faut azala, kiti, ba mbetu, menuisier il faut azala. Yeba mpe ndenge moko mokili, Nzambe ye moko asala mokili na ye. Oyo lelo tokoma ko negliger. Nzambe nalobaka toujours aza moninga moto te mais aza papa na biso oyo alingaki tobotama na sa mokili oyo na yango omoni ndenge balimboli biso awa likolo ekolimwa Na mokolo yango, oyo mokolo na suka, balobi nini? Bato bakosamba. Ya liboso bakomi bato oyo bakufa, moto na moto na makambo na ye oyo asalaki. Bokanisa te moto soki akufi esili, non, okosambisama na misala oyo osalaki na mokili. Ndeko, misala nini yo osalaki? Ya kindumba, ya moyibi, ya kofinga, ya kotonga, ya koyina? Balingami, tokima kanda oyo mpo ntango etikali moke, tobongola mitema. Alobi. Ba buku wana esi ekomama po ndenge toza na mokili awa makambo toza kosala na mokili awa yebaka nionso ekomamaka na ba buku ya bomoi. Ozo mona balobi ebale ezongisi bato oyo babunga na mayi tomonaka pasi bato babungi na mayi Bato bakeyi mais toyebaka mokolo wana mayi ekobwaka bango po ekomi mokolo na Nzambe le jugement dernier. Liwa pe mboka bato bakufa ezongisi bato na yango ekozongisa bakendeke nde kobombama kuna pona kozela tango na Nzambe. Balobi nini? Bongo basambisi bango, moto na moto na makambo na ye asalaki. Liwa mpe mboka ya bato bakufa babwaki yango na laki ya moto. Nkolo akobwaka yango na laki ya moto. Mpo na ntango wana liwa ekozala susu te. Balimboli awa, laki oyo ya moto ezali nde liwa ya mibale. Liwa ya mibale. Mpe moto nyonso oyo nkombo na ye ekomama na buku ya bomoi te, balobi nini? Bakobwaka ye na kati ya laki ya moto. Yango wana bandeko, tobunda babwaka yo na laki ya moto te. Oyo ezali liwa ya mibale. Balingami na Nkolo, biloko oyo tozomona lelo, tozomona yango Ezo leka kala mingi te nionso ezo leka. Po Nkolo akoya kosambisa mokili na ye. Bokanisa te ndenge bato baza kolelaka na pasi ke bato wana bakozala kaka na pasi mikolo nionso non bakosepela. Toyebaka ke likambo na likambo eza na tango na yango. Tango oyo ekomi tango to se repentir. Toluka elongi na Nzambe. Tolinga te ekoma trop tard, trop tard. Bato mingi balobaka enfer eza te. Balingami, ba enfer ezali. Nanu efungwami te mais ekozala na dernier jour. Enfer ekozala. Ndenge balobaka na biso enfer namonaki non enfer ntango na yango nanu ekoki te mais kala te ekokokisama. Yango wana Nzambe azopesa biso temps to se repentir. Toya tosenga bolimbisi, totika mabe. Po moto wana eza moto ya libela. Mokili eza vanite de vanite. Nionso oyo bozo mona na mokili ezali pamba. Mais kombo na Nzambe yango nde elonga na biso. Boyebi ndimbola ya monde? Monde egal nini? Soki obaloli yango bazo benga yango demon. Boyebi yango bien. Bible elobi na biso nini? Totala nanu awa na Jacques 4, 4. Jacques 4, 4. Elobi na biso nini, balingami na Nkolo, bandeko na ngai bolingo? Tokima kanda oyo. Tokima yango. Ekozala pasi milelo na milelo. Mokolo na suka. Oyo eyemba frère Patrice. Mokolo na somo. Liboso na Yesu. Ba mingi bakolela. Tango buku efungwami, kombo na yo ezali te. Okosala nini? Oza so na likambo ya kosala te. Tozwa nanu 4 4, Jacques 4 4 elobi na biso nini? Jacques 4 totangi na nkombo na Yesu. Bosundoli Nzambe, bokomi lokola basi baboyi libala. Boyebi te ete kolinga makambo ya mokili oyo ezali koyina Nzambe? Motuna. Ndenge lelo bato bakomi, basundoli Nzambe, balandi bisengo ya mokili. Boyebi yango? Kolinga mokili ezali ozali koyina Nzambe. Po Nkolo alobaki abwaki ye na se. Alors biso tokolinga mokili pona nini? Moto alingaka makambo ya mokili akomi monguna na ya Nzambe. Nzambe azalaka na zuwa mingi mpo na pema oyo afula biso. Bokanisi ete makambo oyo ekomama pamba? Bokanisi makambo oyo ekomama pamba? Wana na 5. Na 6 balobi, Nzokande Nzambe asi apesa biso bolamu moko eleki monene. Yango wana ekomama lisusu, Nzambe ayinaka bato ya lofundu, kasi apesaka bolamu na baoyo bamikitisaka. Bongo, botosaka Nzambe. Boboya makambo ya zabolo, boye ye akokima bino mpenza mosika. Kasi lelo oyo, epai tokimela zabolo, biso tozolanda ye na biloko nyonso asali na mokili, mokili ya Nzambe. Nzambe asala biloko nyonso malamu, kasi lelo topesi ye mokongo, to prefere biloko ya zabolo oyo ekomema biso na enfer. Bandeko, mokanda ya Nzambe ekosa te. Tozonga na liloba na Nzambe. Bozonga, botika kotyola, botika kofinga liloba na Nzambe. Pesa zabolo mokongo, po zabolo aza na eloko moko te na mokili. Ayebi ke tango na ye ekomi pene, il faut akende, akokende ye moko te. Alingi kaka amema bana na Nzambe. Balingami na Nkolo, makambo oyo tozoloba oyo elobamaka mokolo na mokolo, mutu nionso ayebi yango. Tolobaka yango mokolo na mokolo. To se repentir po tango ekomi mokuse. Totali nanu na 1 Jean 2 15 po ngai nalingaka kaka kotanga na mokanda na Nzambe Yango nde eleki nyonso maloba na Nkolo, yango nde ezali bomoi na biso. Totali lisusu na 1 Jean 2, 15 à 17. 1 Jean 2, 15 à 17. Bolinga mokili oyo te, mpe boluka Biloko na yango te. Nabanzi toza komona yango biso moko pe tozotanga. Totangi na nkombo na Yesu. Maloba kitoko. Bolinga mokili oyo te. Mpe boluka biloko na yango te. Soki moto alingi mokili oyo, bolingo ya Tata ezali kati na ye te. Balobi yango bien. Eza na lingala balingami. 16 balobi na biso. Pamba te makambo oyo bato ya mokili balingaka, mpe biloko oyo bato balingaka mpo bamoni yango na miso, na bomengo oyo epesaka bango lofundu. Biloko nyonso wana etali mokili. Balobi biloko nyonso oyo, oyo tomona lofundu, tozokoma na lofundu mpo oza na bomengo, eza ya mokili. Yango ewuta na Tata te, kasi ewuta na mokili. Yango te ewuta epai ya Nzambe, ewuta nde na mokili. 17 makambo ya mokili na baposa ya bato ezali kolimwa, kasi moto oyo asalaka makambo Nzambe alingaka aza na bomoi ya seko. Aleluya! Oh, mokolo na suka, mokolo na pasi, mokolo na mawa, mokolo na somo liboso na Yesu. Makambo ya mokili na baposa ya bato ekolimwa, babi ekolimwa na ngo, biloko nyonso ekolimwa baningami. Kasi moto oyo asalaka makambo Nzambe alingaka azali na bomoi ya seko. Bandeko, toluka nde bomoi ya seko, totika biloko oyo, baninga na ngai, bandeko na ngai. Ti lelo nazali komona, okotala na nini boye, ba mama surtout, ngai nabetaka tolo na ba mama, ba mama, biso bato tobotaka, biso topesaka vie penza. Ba mama soni kosambwisa bato. Natali feti ya ba mama awa donc nakokaki te na kati na yango, nakataki yango na elateli mabele nyonso libanda donc liputa toyebi maputa ekitaka na se ebombi makolo liputa ekoma mokuse mpo ifo alakisa nzoto me aza mwasi ya libala mibali batikala yango so na respect te. Donc epai ya basi donc ntina moko te. Natali boye na bitala baza komiyeba te mpo na nini? Mpo na nini? Vraiment mokanda ya Nzambe yango oyo ezoloba na biso, ezokebisa biso, ezolakisa biso nyonso. Soki okiti na 18 hein, kaka na 1 Jean 2 Nkolo azoloba, bana na ngai, tokomi na ntango ya suka. Boyokaki ete monguna ya Kristo azali koya, azali koya. Bana na ngai, tokomi na ntango ya suka. Boyokaki ete monguna ya Kristo azali koya. Sikoyo banguna ebele ya Kristo basi babimi. Yango wana toyebi te tokomi na ntango tokomi ete na ntango ya suka. Amen, amen. Bana na ngai, tokomi na ntango ya suka. Boyokaki ete monguna ya Kristo azali koya. Sikoyo banguna ebele ya banguna ebele balobi ya Kristo babi banguna ebele ya Kristo basi babimi. Tozomona yango banguna ya Kristo babimi. Yango wana toyebi ete tokomi na ntango ya suka. Amen. Ba signe yango oyo mpo na koyeba tokomi na ntango na suka. Baningami esalaka mpasi mpe mawa. Bible yango ezolobela biso makambo nyonso. Bilembo ezomonana. Kasi tolingi na biso koyoka te. Tolingi koyoka te. Nayebi te kelelo soki ebeti, soki ozalaki na fete, bi olalaki, soki okontinue kolala nayebi te, soki okolamuka obandi koganga eh, ndenge tozalaka ah, vanda na yo soki mwa likambo tobandi koganga. Sikoyo koganga ya mokolo wana ekozala ndenge nini? Oyo eza ke kelelo ebeti mwana moto azali koya. Ekozala ndenge nini? Tozomona ba mboka ndenge ezodinda, tozomona makambo ya mabe ebele ebele ezosalama oyo bayembaki soki bomoni bilembo ndenge na ndenge koya na mwana na Nzambe ebelemi Tango yo, tango yo, yo ozwaki libatisi, yo oboyaki masumu libela. Sikoyo, sikoyo, yo okomi lisusu nde kosala masumu, okokufa. Soki babandi kokanga bandimi na Nzambe, koya na Mwana na Nzambe ebelemi. Soki babandi kokanga bandimi na Nzambe, koya na Mwana na Nzambe ebelemi. Soki babandi, boyeba kaka esi ebandaki. Oyoka kuna ba chretien bakangi bango kuna boye na boye. Bino bozo komona yango kaka kosakana. Baningami, nini yango kaka? Nini ezokanga bino? Bozonga. Na makolo na Nkolo. Nkolo aya kokufela biso, alongola biso na bowumbu nyonso. Totika biloko ya mokili, eza nango na ntina moko te. Balobaka toujours oyaki maboko pamba okei maboko pamba. Sikoyo boyokaka yango be oyokaka te? Mpo na nini kaka kokangama na yango? Biloko oyo ezanga nango ntina. Biso tomoni soki totie yango nde okomi kitoko, nzoka nde yango te. Monguna azoseka, monguna asekaka biso, abi tala bango wana, tozui bango, tokokende nzela moko na enfer. Tozui susu Jean 12, 46 elobi na biso nini? Jean 12, 46. 46 48 soki molimo amemi biso tokei kaka esa likambo te. Eza maloba na Nkolo. Maloba na Nkolo balembaka yango te, ezalaka toujours kitoko na koyoka. Jean 12 46 alobi na biso awa. Nga nayaki na mokili lokola moi, mpo moto nyonso oyo andimi nga atambolaka lisusu na molili te. Soki moto azali koyoka maloba na nga, kasi azali kotosa yango te, ngai te moto nakokatela ye etumbu. Pamba te nayaki mpo na kokatela bato etumbu te, kasi mpo na kobikisa bango. Nkolo Yesu alobi. Ayaki mpo abikisa biso. Yango omoni moto oyo akolanda Nkolo Yesu abikisami. Mais tolingi kolanda Nkolo Yesu te, tolingi kolanda biloko ya diabolo. 48 elobi, Moto oyo aboyi ngai mpe ayambi mateya na ngai te, zuzi na ye azali. Yebaka oboyi maloba na Nzambe ndenge lelo bozo koboya yango bozo finga basali na Nzambe ba oyo bazali kopesa corps ame pona koteya bino bino boza kotshola bango boyebaka juge na bino azali. Mateya oyo nga nazali koteya yango nde moto ekokatela ye etumbu na mokolo na suka. Mateya oyo basali ya Nzambe bazali kobimisa pema na bango mpo na koteya biso, bamateya wana yango ekokatela bino etumbu. Bakotuna yo, okendaki eglise nini? Ozali koyoka mateya te? Bosalaki nini? Malgre ozali koyoka mateya, yo oboyaki, omonaki ke mokili ekomi ya yo, omonaki ke bazali kokosa yo, sikoyo okende wapi? Gauche, droite, wapi? Liboso na nsima? Non. Okobalukela kaka wana ti okozwa etumbu no okende na na lifelo. Yebaka juge na yo azali na nionso ozali kosala. Baningami na Nkolo. Maloba ya Nzambe eza motuya. Maloba ya Nzambe eza motuya bandeko na ngai. Tobanga Nzambe. Nakokende na nga mosika te lelo. Eza makambo oyo toyebi biso nyonso. Kosambisama ya suka. Dernier jugement. Tosukisi na Ecclesiaste 12. Na lingala eza mosakoli, hein? Mosakoli 12. Tozwi na 13 à 14 mpe tokokontinue moke na se. Mosakoli 12, 13 à 14. Balobi na biso na 13, 12, 13, Sima ya makambo nyonso wana, maloba ya suka yango oyo, Bangaka Nzambe, mpe tosaka mibeko na ye. Yango nde ezali na ntina mpo na moto nyonso. Na bandeli. Sima ya makambo nyonso wana, maloba ya nsuka yango oyo, Tobangaka Nzambe mpe totosaka mibeko na ye. Yango nde ezali na ntina mpo na moto nyonso. Pamba te Nzambe akosambisa misala nyonso, ata oyo ya kobombama, ezala ya malamu to ya mabe. Nzambe akosambisa misala nyonso. Nyonso, ata oyo ebombama, ezala ya malamu to ya mabe, mokolo wana ekosambisama. Alors ndeko na nga, kima. Kima kanda na Nzambe. Kima jugement dernier, Seigneur. Salisa bana na yo. Tala kutu ba pasi tozo komona lelo, mikakatano nde tozo komona lelo, bongo ya tango wana. Balingami na Nkolo, merci na ko partager mwa parole oyo. Toyeba ntango ya kosambisa epusani pembeni, tokima yango mpo na mokolo na suka tozala elongo na Nkolo Yesu. Mokili eza yango na litomba te. Nyonso tozomona tozobomela nzoto eza pamba. Soki lelo Nkolo aye, okokende no na mèche te, okokende no na plante te, okokende na rouge à lèvres te, okokende na eloko te. O talon, o ba ndako, o ba voiture, okende na yango te. Yango omoni Nkolo azolakisa bino deja na, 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 na ntango oyo mbula ebeta, mai etonda, emema na ba voiture na ba ndako kobunga, kobukana na bato, yo moto akokanga mai azali te. Puissance ya Nzambe yango wana. Oyo yango faye tobanga, tobanga, tobanga balingami na ngai, tobanga. Mokili eza yango na ntina te. Nzambe apambola bino, amona bino bisika bozali. Makila na Yesu ezinga biso. Papa merci na liloba na yo. Merci ya solo ozali Nzambe olingi biso bana na yo mingi. Otiki biso libanda te Nkolo. Atango nyonso ozali koteya biso. Liloba na yo ezali wana mpo na koteya biso, mpo na kopesa biso mayele na bomoi na biso. Toyeba ndenge ya kotambola elobeli makambo nyonso Nkolo. Nkolo, tika loboko na yo ezwa moto na moto nyonso oyo akoyoka parole oyo. Bandeko, kimia na Nkolo ezala na biso. Na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Mosantu. Merci Seigneur Jesus-Christ de Nazareth. Mbote na balingami nyonso oyo batangaka, bayokaka pe batosaka yango. Nzambe apambola biso.